Vous êtes nombreux, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir et dépendre de temps wapi botala biso en direct na chaîne partenaire Canal 1 et puis Concept TAT TV, votre chaîne d'actualité. Merci de la confiance. Bopesa biso surtout na Alex Ngandu mwana Muluba, le Benjamin de la presse, mwana ba maman autrement dit, mwana Nzambe votre domestique, tu auras toujours wana pona kosala bino boulot. Encore merci na bato tout pour ba soutenir biso de loin ou de près. Merci infiniment Meradi Kayembe qui est derrière la caméra, maman fille Maman Masolo ya Papa Audace ya Milan, un grand merci à toi, président Jacques, les rassembleurs de tous les Congolais. La 4 février, à Zolanda Biso, en ce net moment, à Moni Bongo, notre première petite fille, petite fille, donc balobi koko liboso ya président Jacques Chana Rose, mwana ya maman Naomi Ngoma, na 4 février, wana bambote na bino. Un grand merci à toi, le jeune boss, le fils du pays, à Pachamou, et moi, la maman Linda, Olivier Nzengeti, le pauvre de la ville, moto moko bien toujours à la recherche des trésors, namoni, ingénieur Dominique Kialanda depuis Luanda, mon vieux Patrick Trifazé, courant ya Chine, aotala biso en direct ya Chine, namoni susu mon vieux Fléry Kumbu, mais c'est tranquille, autrement milliardaire riche. Naza na esengo ya mbela bino lelo Ghost Dikambala obetani masolo actualité ya BCBG papa chéri oyo api lelo déjà bazokita na kati ya Kinshasa après un mois si je me trompe pas ya temps oyo bauti osala tournée ya Amérique donc lelo nde BCBG au grand complet baosala retour na bango tosolola retour ya bamusicien ndenge nini tomoni papa chéri atiki deux danseuse na ye Virginie Bukasa et puis Reine Zambrota atiki bango na États-Unis tokosolola na ye te tobenga yango rumeur oyo eza réalité ya fuite oyo esalami to badépart oyo esalami na bcbg tozoka blanchard mosaka de claveriste puis maître moko nzapa oyo papa chiripa amemaki mais avant nayamba invité na ngai naosenga na réalisateur merdi kayembe apropose biso na elema moko ya ndenge nini Zambrota na Virginie Bukasa bazokabwana na basere na bango oyo baozonga Kinshasa deja lelo ntango baokabwana totala nanu to vivre na susu moment na baemotion na ndenge elekaki puis to se retrouver juste après. C'est parti, play. Courage maman, courage hein, courage. Samsoni, courage, courage Samson. Samson, courage. Okay. Sarah, Nelly, Karine, tolingi bino mingi. Nzambe abatela bino, bosala mosala malamu ndenge biso baya na bino tosalaki. Bo respecter président, bo respecter ba normes ya orchestre, s'il vous plaît. Bo se comporter bien makasi. Papa chéri, c'est un papa avec un gros cœur. Ndenge asupporte biso, nde pa osupporte bino. En tout cas, bozala fidèle. Voilà, mesdames et messieurs, de retour sur ce plateau, car on est dans nos sèvres déjà, tous en gosse Dikambala. Je pense que bon monde déjà vidéo, wana, ndenge nini, Virginie Boukas et puis Reine Zambo, tande bakabwana bandeko na bango, tomoni kolela émotion ya séparation esali mpasi ya ntango molai bavivaki ensemble na mosala yango bango batikali et puis bamosusu bazonga mpo bacontinue toujours mosala. Tosolola na Gosse Dikambala. Merdi Kayembe, fongola nga nazo invité Gosse Dikambala. Bonjour. Ouais, bonjour Alex Ngandou, bonjour na bantoka tout bazotala biso. Boni santé? Ouais, ça va, Nzambe osala ngolu. Ah non, profitez de présenter sous ma sincère condoléance. Hein. Ouais, merci Alex. C'est les kaki donc voilà. Voilà, et c'est les kaki. Tout au la vidéo papa chéri na États-Unis. Papa chéri na États-Unis atiki deux danseuses. Virginie Bukasa et puis na Zambrota. Ouais ba wumelaki déjà pa papa chéri bazo ba tembele. Kotala acte wana papa chéri asali. Eza acte moi ya bien eza exemplaire to neni okozwela ngo. Ouais Alex omoni eza kaka motema ki papa po tosola yango vraiment pembe parce que baza bato oyo bawumeli pa na ye. Papa chéri po toloba pe vérité ke asali to ebele oyo oyo diske bandi kobima te. Ezwaki pe to ebele azo voyager te. Aprofite na l'air diske ebimi ba contrat ba voyage oyo eyaki ba Chine ya liboso tomonaki Chine na ndenge ake États-Unis. Esali ke ba danseuse wana bawumeli. Bawumeli parce que ba danseuse baza ba mission te, parce que ba mission nde bakufaka ba mission po baza na ba voix na bango. Mais badanseuse baza na age moko boye ya kobina susu ndenge bando kobina te. Bana mike mpe bazobotama, bazoya badanseuse ya bajeune fille, tout ça, tout ça. Alors Papa Chéri, en tout cas, félicitations na ye na likanisi oyo azwi ya kotika bandeko na biso ya basi mpo badébrouiller mpe kosala nanu bavie na bango na bandenge mosusu quoi. Donc voilà, parce que badanseuse, suka nango okokoma l'âge moko nde neti toloba wana, okobina. Esenga na ndako. Voilà, donc c'est une bonne chose en tout cas. Moi, je félicite Papa Chéri, azwi likanisi moko ya bien, façon na ye koremercier bango ya na mosala oyo nyonso basali pa na ye. Et en tout cas, yaki meilleure façon. Donc eza récompense na bango. Voilà. Donc des comptes final, s'il faut le dire. Voilà, parce que États-Unis, bacope eza, bacope ezali, libala mpe eza, okobala mpe kuna, vie mpe ezala ndenge onyokwama mpena, ndenge onyokwama peut-être na bakongo te, na surtout na baboulot na bango ya bakidanseuse ka ndenge ezalaka danseuse ka ndenge otio baza musicien te. En tout cas, Papa Chéri, mpo na nga, boule bien asali vraiment bien. Asali be. Bato mosusu balobi c'est parce que kanda ozoyo olobi mambo akola. Oui, mais bato mosusu, totala bacommentaire, babi on dirait Papa Chéri asalango na soni, parce qu'il paraît ti bafuite mosusu esalami, yango aprofite na occasion. Mais yango na se souvenir na vidéo moko ezalaki ya concert, je crois, Papa Chéri alaki ya bango déjà ki otika bango na poto. Par rapport bato mosusu basali bacritique ya ndenge mabe par ya ndenge Papa Chéri atiki deux danseuse ne wana, yo oki oloba nini? Non, mais na Congo, tout est permis, hein. Na Congo, balukaka, balukaka eloko epesa mabe, balukaka toujours kocréer likambo moko boye mpo kaka mabe moko ebima. Moi, je vois mal fuite yango ezalaki no fuite yango eza nao nini. Ya départ, bato bakimi, baomonana te. Te, mais attends, départ par rapport à quoi? Bato bakimi ou pas, biso nyonso touti otala video, non? Outi osenga bazokabwana calmement. Est ce que video wana ezolasa bato bakimi? Te, ya bato misusu bakimi, badanseuse te, mais bato misusu. Te, mais eza na lien moko te. Bamisia bakokima to baporte parole to banani, je sais pas, ezala ba première fois te. Papa Chéri moto azala bato, moto ya liboso te bamisia bakima. Koffi Olomide, Quartier Latin etikala mobimba, académie, ozo comprendre? Werrason, Maison Mère mobimba etikalaki, baFerre Gola, JDT, Babilombe. Voilà, mais Werrason atikali kaka de la forêt, non? Ah ouais. C'est-à-dire que elingi oloba teke parce que bato wana bakimi nde JB alinga ti te. JB atiki bango mpo bato bakimi ye te. JB ezalaki programme na ye. Ah ouais. Pourquoi pas? Bon, fala soki ezalaki mpo bato bakimi, fala tika orchestre mobimba kasi. So eza mpona soni ya bato ke bato bakimi, fala tika kasi orchestre mobimba. Fala tika bango nyonso. Mais eza soni te, eza ke eza récompense par rapport ya badanseuse. Badanseuse toti oloba mpo baza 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 bamère de famille, bakokola mpo basala bafoyer na bango na age bakomi nango. Peut-être JB mpe souffle mpe obina peut-être. Voilà, JB mpe namoni ke amoni ke peut-être dans 2 ans bakoapporter so eloko te na orchestre, olie natika bango na bazonga na Kisasa mpo bakobandela so vie, parce que ntango balongwe na mouvement, bavandi, bake retraite, na kofuta bango su mbongo te, bakobina su na baconcert te, tu vois? Alors au lieu ke baya konyoka masusu na bakina, nazalaki mpe danseuse ya JB na se retrouva te, vaut mieux atiki ye na poto, place oyo eza ke akosala cope na ye, 1000 $ ekokota facilement. Ntango babeta lisolo, aloba te: nga nde naza boye, mosala nasalaki mpa JB mpia na moto esalaki nazala awawa kuna, akozala na facilité cope, akopaye car na crédit, akosala likambo ne mpe bandotonga mpe bapala. Akobeta mpe lisolo geno nde naza boye, nga soki nazosala lelo boye parce que nazalaki danseuse ya JB Mpiana. Oyo le mal mabe eza wapi? Ah ouais. Voilà, très bien, merci beaucoup, Goss, l'intervention. Wana. JB la tournée en Amérique. Je crois totali ba, ba quelques images oh, oh, tout le monde na ba réseaux sociaux, voire même na ba statut ba ministère oh, peut-être tout sona bango. S'il faut ça la bilan to repesa cote na tournée au JB Mpiana auto ça la série. Je crois qu'il y a 5 concerts à Betty. Occupé sont combien sur 10? Non, mais JB Mpiana, Alex Ngandu, toyebi ke azalaka ne déjà moto ya ba live, hein. Toyebi déjà ke BCBG ezalaka déjà makambo ya balive, ezalaka makasi. Donc baconcert mpo na ye na bato oyo amemi baza bato babetaka betaka betaka déjà. Donc ya rien de nouveau chez pa na bango na BCBG, eza nango nouveau te. Donc baconcert na bango eke nango normal, tournée na bango esalami normal, programme na bango ndenge batiaki, c'était bien, barespecte calendrier na bango, c'est bon, eza Babeti tourisme, tourisme te, bakendaki tourisme te, babeti mosala, basali mosala na bango, puis voilà, bazozonga na bango. Bon uniforme ndenge eza, ndenge ezalaki prévu. Donc ezalaki prévu basala 3 semaines, ils ont fait. Bango oyo bazozonga na bango sans problème. Mais obi bango oyo bazozonga bango sans problème, je ne sais pas nabenga yango barumeur to eza réalité. Il paraît-il, Blanchard Mosaka, depuis bazalaki na Dallas, bando amonana te, porté disparu. Jusqu'à maintenant, ata sango moko te ya Mosaka ezoyebana. Bato ebele bainterpréter Mosaka akimi, bato baosala yango baanalyse na ndenge na bango. Tokokende ngo mpenza détail par détail. Mosaka soki akimi, soki eza vrai akimi, yo oki oloba nini kokimi ya Mosaka na Poto? Alex, vie ya moto ezalaka calcul. Motu na motu aza na calcul na ye. Nde tovandi biso mbale boye, JB mpe na koloba: bon, Alex Ngandu Gos Likambala, délégation na nga nde naokende na janvier boye, naokende na bango. Soki tokei, otikali, eza calcul na yo. Yo moko oyebi pourquoi otikali. Soki ngai na kozonga, eza mpe calcul na nga. Ozo comprendre, Alex? Soki Mosaka, c'est vrai, atikali, ye moko ayebi pourquoi atikali, parce que so tobi tosolola nga no bo, Alex, toyebi ke Mosaka naki ye moko akokende États-Unis. Ozo comprendre? Na ndenge ya mabe te, na ndenge ya bien, Mosaka naki ye moko aza na capacité akokende États-Unis. Donc soki atikali, ye moko ayebi pourquoi atikali, parce que Poto etikala nango mpe so ndeti bapoto akala te. O Alex, po akende Poto, fo toteka katikati ya lupangu te. Makambo ya Poto ekóma na baagence mpe kuta Kisasa ekóma nango ebele ebele. Awa osololi noka bien, oyebi noka makambo ndenge ezalaka, ovoyage na yo. Ozo comprendre? Alors soki Mosaka apréféré na ye kotikala, toyebi te, peut-être asololi na papa chéri ye moko ya papa chéri: talanga, fo boye, fo boye, babiki do atikala. Toyebi te, eloko moko esimbi te na papa chéri, amoni ke bon, natikala na nga, toyala na makambo nde mosusu mpe emonaki na mpo natikala na kolanda orchestre. Tokozela nde mouvement ntango ekoya, tokoyeba, parce que mouvement ekoya deux parties. C'est ba bainformation nde toujours. Partie moko ekokóma lelo, mosusu ekokóma lobi, nde tokoyeba na délégation ekoya. Nde soki tomoni ke lelo Mosaka ye te, délégation alobi tomi Mosaka ye te, nde tokoluka siko bainformation na source, parce que bango bakozala sur le terrain. BCBG ezala sur le terrain. On a la capacité là de descendre sur terrain pour demander qu'est-ce qui ne va pas, Mosaka, pourquoi il n'est pas là. Bon, pesa biso bainformation moko fiable par rapport ya koya te ya Mosaka, au lieu que tobanda kotatonaka, tobanda kosalelaka yango baanalyse oyo tozocomprendre makambo oyo tooloba te, tozoyeba to juste ce qui se passe, parce que biso toa na États-Unis te. Tozwaka tobi bien, eza barumeur oyo tozoyoka. Alors ezala mieux lokola toza na moyen wana. Naa sûr que yo ozala aéroport, non, Alex? Alors nayebi ke okóma wana, soki première délégation kaka déjà ekiti, ozala na capacité wana ya kotuna bango: est ce que Mosaka koya na deuxième délégation ou pas? Eza yango likambo ya kobomba te. Soki bamoni kakoya te, bakoloba na bango vérité, kakoya te. Po soki balobi kakoya, deuxième délégation ya, soki aye te, okotuna bango lisusu: mais obaki akoya, mais tomoni ye te. Alors je suis sûr et certain que baza wana, baza na information sûre, parce que bango baza kuna. S'il fait que bosaka koya te, yo na ngai nayebi ke tokozwa déjà information ya sûre lelo na source na BCBG. Mais ntango obi bongo ke mabusu oyo bayokani te, babiloko ebele ebele oyo toloba na baanalyse, bandeko ebele baosala, baotraite déjà Mosaka traître, parce que otoleka bata moko boye. Ntango tobanda komona bato ya bapolémique banda oleka na baréseaux sociaux entre bafanatique ya Fally, ya JB Mpiana, bato mosusu banda olobaki ya Mosaka baliaka mbongo ya JB, ya Fally, yango moye balia mbongo ya moye basatake na Fally mpo mpenza te. Est-ce baraison wana mpe eza na kati ke Mosaka akomaki déjà traître, akoma olia mbongo ya Fally, akoma otrahir papa chéri, to ndeni? Non, non, je pense pas. Mosaka aza libre. Elingi oloba te ke lokola aza porte parole ya BCBG, soki aza masa Fally, akangisa Fally ennemi. Si réellement c'est vrai que problème bende kopose pa JB Mpiana, asepela te ndenge Mosaka asololaka na Fally, anga amemi États-Unis te. Ye moto amemi bango États-Unis te. Akoloba: bon, Mosaka lokola akendaka pa Fally, na omeme te. Donc c'est à dire que bando edérangeaka papa chéri te, edérangeaka te. Ederangeaka Wera te komona Fally asola na Sankara. Auti okende ba Londres, amemi ye, akendaki ba États-Unis, amemi ye. Donc ederangeaka bango te. Ozo comprendre ngani? Ederangeaka bango te parce que bango nde moto baza bakolo mouvement. Soki alingi na ye komema o to akomema te. Donc soki aza deja na rancune moko mo etungisaka ye, alingaka eloko wana te, mosaka asalaka yango, aomeme te. Donc c'est-à-dire que biso kaka tozalaka na biso wana kaka mpona koluka tocréaka bamakambo moko boye oyo baleader wana ta biso na mitu na bango ezalaka nango te. Fally aza musicien congolais. C'est un Congolais comme JB Mpiana, c'est un Congolais comme Werrason. Mosaka aza porte-parole ya BCBG, mais aza na balien na ye particulier na Dicap la Merveille. Eza na lien moko te na ki porte-parole na ye na BCBG. Eza te. Biso tonde kobanga kutu, ozomona Sankara de Kunta kolula voiture ya Fally, basala nga patron. Obi oh, siki likambo ekoswa Wera. Pe tomona Wera kosola te parce que eza makambo na ye. Eza deux choses différentes, père. Mosaka na BCBG aosala boulot. Akoloba ya BCBG tant que porte-parole. Mais pas Fally, ezaki ya amitié na bango moko boye na ndenge mosusu particulier. Eza na lien na BCBG te. Ekoloba te ke soki heure na mosala ekoki, akokende alobi makambo ya BCBG. Soki aza na heure libre, amoni ke pa mona Fally etange ami na ye, akamoni Fally. Parce que bato ebele babi même na baémission bando osala, soki asala émission une heure dite, omona 20 minutes peut-être ka nde ya BCBG to etikali, omona koti bapolémique, okumisaka ne Fally, master na nga bongo ya bongo. Non mais attends, Fally, tobeta lisolo, Alex, tosolola pembe. Fally na minute oyo aza parmi bamusiciens congolais oyo baosimbi flambeau ya Congo. Ozo comprendre? Eza mabe te soki abeti lisolo na ye na passage na émission na ye moko, akei kobeta lisolo ya BCBG. Mais na musique ya Congo, apparemment ezalaka mabe. Te. Soki place moko oki obanda ofula koto mosusu te, te, biso tojeta bafleur trop koto. Te, biso nde tongi tokomisa yango bongo. Te, réalité musique ya Congo. Kasi yango nalobi ti réalité wana nde ya mabe. Biso nde tongi tokomisa yango bongo. Ke ndenge eza boye, soki ayaki koloba makambo ya BCBG, esili. Likambo ya BCBG akoloba eza susi te. Akoki kodédicace motu atosala mpe succès te, tosala makambo ya bien te na musique ya Congo. Wana nde komi mabe parce que c'est vrai, ayaki na plateau mpona BCBG, azwi 40 minutes ou 30 minutes mpona kopesa programme ya Wenge BCBG. Ntango baprogramme esili, bamakambo nyonso Papa Chéri na Wenge BCBG fallait esala, asilisi koloba, atikali na mwa 10 minutes to 20 minutes. Ekoempêche te mpo alobaki non, en tout cas Fally abetaki concert ne to concert afali na ya yo arena mpo abeta, bato bakende. Mabe ezani? Mabe eza wapi soki alobi bon, nasilisi makambo ya BCBG, mais nangaki na souligne eloko moko boye, mwana mai na biso Fally Ipupa aza Congolais ndeti biso, aza na concert ne na yo arena, bana Congo bosomba babillet, bokende tondisa. Mabe ezani? Eza te. Tomonaki Ferre Gola oyo biso nyonso toyebaki ke oyo na Wera balobanaka te. Oyo Ferre Gola asala kutu nzembo ave jaloux. Oyo Ferre Gola, Ferre alekaki na te mpe alobi concert na Londres, tokende pa de la Forêt. Tomonaki de la Forêt alobi concert ya monene événement eza kaka moko, Stade de Martyr ya Ferre Gola. Donc c'est à dire que babiloko wana nde towana yango besoin lelo na musique na biso. Alex Ngando, babiloko ya bapolémique à la con, on n'a pas besoin de ça. Ezokitisa bamusique na biso inutilement. Ozo comprendre? Bapolémique moko à la con ezokitisa musique na biso inutilement parce que Mosaka asololaka na Fally mpo akima na États-Unis. Oh non, soki alingi alongwa na ye, alingaka alongwa peut-être ka awa walongwe na ye. Masa na ye Fally mpo akomema mpe Mosaka na mikili. Akokoka mpe omeme na mikili, ye moko mpe akokoka mpe okende mpe mikili. Donc c'est-à-dire ke bamakambo wana nyonso wana eza nango na lien te. Biso nde tolingaka kocréaka bamakambo, surtout biso bato ya bainternet. Soki navandi kaka boye, mwa nungunungu, nakimi mbangu, Alex oza wapi, tocrée mwa eloko moko, bato kaka batala biso. Mais ezala mpe bien to tosalaka babiloko wana, tomemaka mpe bamessage mosusu oyo eza vraiment na source. Oke mpena ozwi eloko moko na source oye mpo bato mpe batalaka biso, baka bazoba te. Ozo comprendre? Topesaka mpe bainformation, topesa mpe mosala yango mpe ya biso valeur, mpo bato bakoma baye biso, ah, bango balobaka makambo ezalaka bongo te. Ozo comprendre? Alors que on a la capacité là ya kosala ke opesa bato vraie information. Tu attends seulement, ozeli nango kaka, sois pas pressé. Amosaka kimi. Olenga alekaka mbangu aleti mosaka elaki mosaka kimi banda toloba te. Oluki information na source calmement, tu te tiens tranquille, oluki bena information na yo bien. Ntango opesa information na yo, oza na précision, oza sûr na makambo solo. Omonaka ezalaki eza buzz, balingi bacréer buzz. C'est ça. Makambo ebele ebele. Tozela groupe ekoya déjà lelo. Bientôt la tiba pokwa déjà. Lobi groupe ekoya et puis tozala information assure. Oleke toloba n'importe quoi là la télévision. Ah ouais, merci beaucoup. Quand tu vas retenir na sujet oyo par rapport à ba foot ya BCBG ndezolo ba surtout mingi Mosaka parce que tozo yoka rande tolo ba ba rumeur wana. Il paraît ba foot ezala par Mosaka des claveristes ba kimi ba betike na ba concert à suka maître moko akengelaka ba danseuse pa kimi le next na ba départ surtout to chaka Mosaka oyo aza le roi mutu ya train ya makambo ndenge ezoloba bato bakoki retenir nini te yango wana otyo biso ti Alex bato baretenir kaka délégation ya BCBG ezokóma lelo, ekokóma lobi, tozela bango baya. C'est par là nde tokoyeba si réellement il y a des départs, si réellement il y a des gens qui sont restés na États-Unis. Wana nde tokozala na information sûre mpona topesa bato information. Ole toloba bamakambo oyo toyebi nanu te ce qui se passe réellement là-bas. Oyo touti koloba eza video touti kotala, topesa information na ya badanseuse batikali parce que tomoni yango bavideo yango wana bato mpe bamoni. Ozo comprendre, toloba likambo te mpona sentiment te, yango wana boyoke batiki bango calmement ndenge JB aprometaki bango. Ozo comprendre, yabe na bato mosusu bakendaka bake poto, délégation ezongi ya ye te mpo asengaki nzela. Surtout pa Fally tomonaka esalamaka trop. Orchestre eyaki mais ye atikalaki na mosusu mpo voiture ne epala tiango na mai, ntango mosusu pala asala likambo moko boye, bakóma mpe na bana na bango na basi na bango na mibali na bango na bapoto yango. Ozo comprendre, omonake no fona tuale nabongisa nano makambo ya famille et puis nazo rejoindre groupe et puis emona mpe après une semaine, 2 semaines mpe omona mpasa ye nini azongi na ye. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup Goss. Pour qu'il soit vraiment vers la fin maintenant, c'est la Merdi quand même va proposer biso dernier élément oyo yango nde tokabwana nango eza ya retour ya bamusicien déjà na avion parce que bato ebele banda kokomakoma est ce que bamusicien bazonga quand, mais lelo nde toswa bino lelo nde bamusicien bazonga. Tozwa dernier élément déjà ya quelques musiciens na avion et puis tozonga juste après. Dans l'avion destination Kinshasa. Depuis Boston, destination Kinshasa. Dans l'avion. Dans l'avion. Merci à Merdi Kaembe na réalisation oyo. Merci à Batutu ou bapesa biso confiance. Nous sommes toujours de retour na masolo na biso tobanda osola toujours na invité na Goss Dikambala. Merdi Kaembe, Goss Dikambala, touti komona image ya bamusicien, quelques musiciens wana na sir elongi eza phare wana eza ya Rio. Déjà retour ya bamusicien, bato ebele baotuna ngai est-ce bakozonga nde bazonga na tozela plein na aéroport congolais azangaka makambo te nde wenge ezalaka kala soki epoto to bazonga omona mise na mise na bafanatike nde balandi ye babanderole plein aéroport ta biloko bango botulaka nayebi te yoki oloba nini mpo tomo déjà bamise bana kati ya avion déjà ti tokoma pokwa baoza déjà na Kinshasa. Ah, Alex Ngandu, bato fo bakomprenaka ke lelo ndenge eza boye, BCBG eza jet set ya Ferre Gola te, eza groupe d'accompagnement ya Fally Ipupa Dicap la Merveille te. BCBG eza orchestre oyo oyo bato mosusu kutu bando koloba, bando kokanisa ndeti ke même bango mo bamusicien oyo mosusu ya JB bango bakota sika balobaka bango baye na aire ya mbongo ya bibende na ba BCBG. Parce que papa chéri il a tout fait. Ah ouais. Ozo comprendre, lelo soki bazo maintenir, c'est parce que ki leadership na bango babanda na yango le baki vraiment trop jeune. Ozo comprendre, mais na niveau ya musique na ndenge ya bakongo lelo so tobi totia bapapa chéri na ndenge ya baamérique, baétats-unis, tokotia bango neti ba Arkeli. Normalement basalaki trop déjà. Bakomolemba. Totia bango neti baarkeli. Baza so na mposa kosala baeffort te, bakende babeta concert, bato baya na babanderole te. Bango babeta so musique ya succès te. Bapapa chéri loko babeta musique ya stabilité, parce que basuccès dasi basala yango ya grave, bastade, bavoiture ezokende so bauti bapoto boye, bavoiture baparti ezosalama, biloko moko ozo comprendre. Lelo bavoyage ekomi normal mpona bango. Ake abeti concert na ye normal ndenge akendaki, azongi na ye mpe calmement. Ozo comprendre? Peut-être bato bakoki kokende kuna eza bajournaliste, kokende peut-être kozwa bamusicien ndenge bautaki, mpo Wenge quand même eza orchestre monene. Peut-être ça, mais oyo ezaki bario fo babanderole te. Rio ake poto combien de fois? Komi na age nini? Ake poto trop. Ozo comprendre? Donc il n'a pas besoin de ça. Bana bonso na baposa bamakambo wana te. Bato batikali na posa bamakambo wana eza Fally Ipupa, Dicap la Merveille, bamusicien na bango ya baFerre Gola, bamusicien na bango. Parce que bango, moi je ne crois pas aussi. Parce que baza nanu jeune, baza nanu na bacarrière, bazosala nano bacarrière ya basuccès. Ozo comprendre? Bandi osala bamusique ya stabilité te. Bamati de Gaulle, baping pong, neti ping pong kuta ke poto ka première fois, bajinoloso ya première fois. Ozo comprendre? Na groupe d'accompagnement ya Fally est victime, ozomona ba Ilunge pas fait. Première fois, ba première fois. Nasitali video ni mwa asekisinga, abi ake poto, abandi bango poto na mutu. Ozomona? C'est-à-dire que okomona jamais Rio atia nini bake na bandi poto na mutu te, parce que ake bapoto nyonso. Oui. Ya suka auti akokende kutu Chine. Chine. Tu vois? Donc c'est-à-dire que JB Mpiana naza nini na posa te bato baya na babanderole, bato basala soki ndeni te. Ya otili kaka kobeta concert na ye et puis voilà, zongi. Werrason na auto obeta concert moko ya 2000 places na Londres. Mais c'est-à-dire que abeti lisese elaki mpo na ye kasani abeta abeta concert, azali so na posa sa befort te. Foka nabeta U Arena, nabeta Bercy, parce qu'il a asalasala yango. Wera yo soki yoki lisolo ke JB azoya posa abeta Stade de Martyr, parce que il a tout fait. Lelo Wazekwa, soki Stade de Martyr eliaki, eza parce que na palmarès ne ezalaki te. Aomonake naokende na kotika, nazokende na baretraite, parce que misisi misa kufa neka misia, oui, mais nazokende na kokola, mais la palmarès na nga bastade de Martyr ezala te, malgré ke esimba pena te. Mpo ta wana mpo nayaki na basuccès na kobeta yango eleki, mais au moins na récupéré, bamona take na palmarès nasali nini, nabetaki, tu vois? Mais à part ça, bana bango so na baposa bamakambo wana te. Bakofi Olomide abaki babeta yo Arena, moto ya liboso, mais bomoni ezoswala yango ye te, abeti na yango susi te. Mais kala le toyebaki Kofi Olomide ntango azalaki nano mai na makila, angaka sala nyonso mpo ye moto abeta yango, peut-être moto ya liboso. Mais aujourd'hui là, il s'en fout, parce que ayebi ke bon, nabeta yango te, nakaka Kofi Olomide. Et moi je pense que bato bazolinga bacréer babiloko wana, balinga bazongisa bapapa chéri na babiloko mo neti bajeune garçon ya batika. Papa chéri n'a pas besoin de ça. Ok, merci bien Gos Ikambala. Tourne vraiment vers la fin de lolobaki abaki émission tosalaka kaka mpona kosolola bilan ya BCBG mpona tourner na bango Amérique, ndenge nji batiki badanseuse par rapport à bafuite beko tozoyoka, et puis retour à bamusicien. Naositeli bozala branché, connecté, parce que d'ici peu de temps là, après vidéo oyo bomona bavideo ya aéroport ezolanda, tozala na aéroport mpona kozwela bino intégralité. Baannonce biso BCBG ezozonga deux groupes. Lelo mardi le 7, groupe ya liboso ezoya, et puis lobi mercredi le 8, dernier groupe nde ekokita. Bokozwa ba exclusivité kaka na bachaîne na biso awa na Concept ya TV, puis na Canal 1. Gos Dikambala, Gos, ezali plaisir ya ozwa vraiment. Baboki retenir nini s'il y a des dédicaces vite fait? Non, dédicace eza nango mpenza te. Merci kaka na bato oyo basoutenir ngai na ntango ya matanga, parce que grand frère ya liboso oyo botama liboso na biso nyonso, l'aîné de la famille, auta kotika biso, auta kotika biso. Donc merci na président Zaki Jacques na Ivry na, na ndenge atikaki ngai te. Et puis merci na mama fi, mama Masolo, na ndenge mpe atikaki ngai te. Donc voilà quoi, merci na bango vraiment. Donc merci na tanti Clément Mayala na États-Unis mpo atikaki ngai te. Merci na Lolo Tindiki na États-Unis mpe atikaki ngai te, na mama Nilumbala na Bruxelles, na Lionel Kasoa. Na Paris wana, la Sandra Ritimbiki, na ya Denis Nzonzi na Houston, na ya Grégoire na Canada, po vraiment batikali ngai te. Donc merci na bango. Voilà, merci beaucoup Goss Dikambala. Un grand merci na bato tout oyo bazwa ata otala biso. Vraiment ezalaki plaisir yo partager na bino moment oyo. Kani na bisa bino, bozala toujours scotché parce que bozwa exclusivité. Bientôt là tokende na aéroport, parce que toza déjà pene pene ya aéroport place tozali. Un grand merci à Merdika Embo azalaki na nsima bilili. Merci infiniment na boutique Dame Bijou Molato. Balobi kuna ezali qualité pe classe, mais na talo moko ya mokie na kandakanda ad Sirkasavu. Bokende na boutique Dame Bijou Molato, bana basi tout bokende vraiment kolata kuna, parce que babi kuna olati, bato basepeli. Merci na Megatop na Nyango Esano na 7 référence arrêt major Megatop na India A63 sur Kasavubu. Un grand merci na Nathalie Ramazani mwasi Nzambe, mama na Maëla Onia, motema président William Ikona, mère double, la millionnaire, mon ami depuis Colorado d'Aver, big dédicace na yo. Merci infiniment na Edi Nyanga, partenaire de moi. Edi Nyanga Liso Mokonzi, mbote no ebele yango wana. Namoni Henri Bakou TGV na Californie, mon vieux papi Mwakala, la carte qui gagne, JBL Kadima, le roi des salsa, deux fois para canadienne. JBL Kadima, le roi des salsa, deux fois para canadienne. Motema Louise Coq, papa na Jaden depuis Ottawa. Aotala biso, un grand merci à toi Youssouf Mala, marabout français. Youssouf Mala, marabout français. Donc olanda biso, bambote no ebele place osali, boza telema ebele. On veut Gila Lusinzu, papa na Gilana depuis Cape Town, olanda biso. Alex Ngalo la bino, vraiment trop beau. Partager vidéo, ba commentaire, ba j'aime esala biso bien. Bosala te kosabonner lisusu, bosabonner vraiment massivement. Donc boyisa ba chaîne na bino mpena gaillard, esala biso bien. Quant à moi, je vous dis bye et on se retrouve à très bientôt. Ciao.